Ozali nzambe Kimbangu molimo santu Nzambe Kimbangu Solo yobongwa nakate Ozali nzambe Kimbangu molimo santu Yabese salukia munda nzambe Siwa nzambe Ukasiwa Mukimana kame Yabese salukia munda nzambe Usalile salukia nzambe mukeka Ba suite ya ba référence tozwi matin na biso ya lelo thème na biso ezali totika tembe totika tembe tozwi ba livre misato tozwi na Exode 21 à 17 toye kozwa na Yohani to Jean 20 24 à 25. Tu continues quand Yohani wana 26 ti na 29. Tu es kozwa mokana Ephésiens chapitre 4 verset 30 à 31. Soki tozwi mokana mibeko totangi na komba tata mwana pe molio mosantu. Nzambe alobaki maloba oyo yonso ete ngai najali yawe nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Egypte tokosalela yango te po ete ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe na zuwa na kobatela pe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato pe na minei na baoyo bakoyinaka ngai nde na komonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai nde bakotosaka mibeko na ngai okotanga nkombo na yawe nzambe na yo pamba te po ete yawe akolongisa te oyo atangi nkombo na ye mpamba kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo yonso nde mokolo na sambo ezali sabata epai na yawe nzambe na yo na mokolo yango okosala mosala soko moke te yo te pe mwana mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te pe moombo mobali na yo te pe moombo mwasi na yo te pe bibwele na yo te pe mopaya na lopango na yo te po ete na mikolo motoba yawe ajalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko yonso kati na yango pe apemaki mokolo na sambo yango wana yawe apambolaki sabata pe abulisaki yango na mokana na biso ya Exode toleki toye na mokana na biso ya Yohani to Jean 20 24 à 25 kuna balobi na biso Yesu amonani na Toma totangi na komba tata mwana pe molio mosantu Toma moko na bazomi na mibale ye oyo abiangami lipasa azalaki na bango elongo te wana eyaki Yesu bayekoli mosusu balobi na ye ete tosili komona motei nde ye alobi na bango ete soko na komona na matandu na ye nkoma na sete te pe na kotia mosapi na ngai epai na nkoma na sete te pe soko na kotia loboko na ngai na mopanzi na ye te na kondima te. Tokiti na 26 kuna
Sima na mikolo mwambe bayekoli bazalaki lisusu na kati na ndako pe Toma esika moko na bango. Yesu ayei wana bikuke bisili kokangama pe atelemi katikati pe alobi ete kimia ejala na bino. Na ya Ephésiens 4 30 à 31. Totangi na komba tata mwana pe molio mosantu. Makome mene bayebisi biso bomo ya sika na lisanga ya Kristu. Balobi boyokisa molimo mosantu ya Nzambe mawate mpamba te azali ye akoya azali bolimbisi. Boyokisa molimo mosantu na Nzambe mawate mpamba te azali elembo oyo Nzambe ateli bino. Elakisi ke ye akoya kosilisa bowumbu na bino na mokolo ya suka. Bolongola na kati na bino makambo yonso ya mabe, kanda, koswana, koinana, kotomboka, kofingana. Na kombo ya Nzambe tata kolo tata molio mosantu. Tata simoki ma onkianga ni Nzambe na biso, Nzambe ya mokili mobimba, Nzambe asala biso tozala kati na mokili. Papa na pesi yo merci mingi po tozala kamala mutango nyonso. Na bay obalingaka yo na obaboyaka kolingaka yo na tongo la musaka bango papa. Tala lelo na pokwa lelo biso banto sangana kikana ko esika na ntia na suka ya mabonde na biso oponinga moumbu na yo papa ko venir le kaliboso na bato. Ete na telema na tanga babuku ol ngai zoba moto na zangi mayele bato bazali abalekinga na mayele ya classe pe na mayele ya kimokili. Nzambe naloba nini papa yaka otelema na makolo na ngai pamba te zambo nazali kokota na ebelenge bandeli pe suka te. Nzambe na ngai tata simoki mankangani sunga ngai papa ngana bunga yo monana loba na monoko na ngai naloba na lolendo te pona beta bandeko na ngama baku naloba na kokena ki orgueil bandenge mususu pote papa na bunga nzela yaka oza na nga ekote na nga pe bimeli na ngai pamba te mai na tangi nga moko pe na yebi yango te ezali monene makasi yaka ndo sunga biso pote mai o epesa biso kimia na tope na milimo na biso na kombo tata mona molio mosantu. Amen. Amen. Na kombo ya Nzambe tata kolo yesu tata molio mosantu. Teuti koyoka ba livre misatu oyo totangi. Ba livre misatu oyo totangi ezali na ntina makasi. Soki tolobe ezali na ntina mpamba te epa ya Nzambe loko ezanga ntina ezalaka te. Nyonso tu epa ya Nzambe ezalaka na ntina yango wana nyonso kati na biso oyo totangi awa ezali na ntina. Toza na mokanda ya mibeko na Exode 21:17 uti tokotaki awa batei biso mibeko na ebandeli ya mabondeli toyokaki mibeko butu lokola moi tozali awa bazali kotia biso mibeko mingi bakotuna mpona nini kuna ntango nyonso kaka mibeko ezali eloko oyo tata Nzambe apesaki ya liboso kati na moto ifo tosa mibeko. Koko na ngai Adam na Eve soki tata Nzambe apesaki bango punition mpona koza bayekola kolo Yesu bateki kotuna to na mikolo ya mboka banganga Nzambe bakeki kotuna kolo Yesu tomoni yo botia liloba Nzambe kozona makambo ya Nzambe ibongo mobeko oyo Moïse yaki na yango biko mandima wana olongoli nini to bakisi nini kolo alobi na longoli eloko te na bakisi eloko te alobi na kati wana totosa mingi botosa na mingi na bolingo pokoso lobaki bolingo ayebaki ke na kati ya bolingo Nzambe moko aza bolingo na kati ya bolingo mingi kobima na kati wana nyonso kobima na kati ya moko wana abi tosala na bolingo eloko eleki kozala na bolingo mpo na kati ya bolingo okodécouvrir ebele batambola baye batali na moko bito kosala ndenge nini babimisi yango misatu bolingo mbeko misala plus
azali côté biso mibeko butu lokola moi tata mama tokobana kozoba chiffre wana tobandi kobaola yango tobana komona ebana kolakisaka eloko moko molimo soki alobi alobi na tata nzambe alobi papa kisolokele papa dialunga po denge nalobi makambo onga nasalaka ntayebaka ngo azalaka te kasi oyo yana nanga kisolokele asalaka nga nayebi oyo yana nanga elunga nasalaka nga nayebi kasi oyo nga nasalaka bato bayebi te bisika molimo soki auta eza mabombami oyo ya Thomas azalaki moko kati na bayekoli ya kolo Yesu ntango bavandaki na kolo Yesu bandeki koloba na bango makambo ebele pene ebele abandeki kopesa bango makambo ebele ayebisaki bango na masabi na bango azoloba na bango bakobuka temple oyo nsima mikolo 3 bakotonga yango azoloba na bango makambo ebele nsima matango apesi masa ebele na kokufa na kosekwa bato bayokaki makambo ayekola kolo Yesu epa na bango kolo Yesu abandeki kobombela bango basekre te abandeki balobela masiste abandeki kokela bango kla balobi to wela no bokonja likolo eza na mutu mosusu azoluka bika eza na mutu mosusu azoluka mona miracle na mosuni kasi na molimo no nalongi te lingo longa no na molimo nsima kolonga na mosuni soki ozwi na bokonja likolo te nyonso kozala pamba toza awa misusu awa basimi bambongo ebele bakende bapoto bazala na bavoyage ya ndenge na ndenge kasi loko na molimo balongaki te lelo tovai na bino na mabele ndenge moko na biso bato tozwaki te na bino bato bozwaki tovai na mabele nzambe azolakisa monene na ye kasi tolingi tomona na nsima tondima kasi tomituna moninga aza pembeni okomaki ya ndenge nini mutu na pesa na histoire na ye témoignage ya moninga wana endimisa yo mpo mona mpe miracle mpo mona mpe miracle kondima na yo aveyi azolinga nanu omona nga na mwana oyo likambo moko boye nayokaka ata simoki mbanga aza nzambe kasi nga no nakonvekanga te bato baloba yango awa bazali ke nga pena nde baloba pena ko fo na mona no nsima na ndima nga santu toma bukambo na buka kuikila fo langage ya libunga bakosi biso tro tata mama ntango ezali ntango ya verité ezali ntango fo toyeba nzambe ayebisi Moïse eske bato ozokamba bato ozoteya bato ozomema eske bayebaka ngai tata simoki mbongo ozotuna biso eske boyebi ngai ngai nalingi na tembe na ngai na mona no nsima na ndima tata mama asala keba na langage wana sazwi toma bukambo na buka kuikila tolobaka yango mingi elikambo esami ngai santu toma bukambo na buka kuikila erreur grave ozomikunda o malédiction sa cause malédiction ezala na cause na yango tembe na yo wana yango ezopesa opasi mwasi alotia akende kotala nsima boye te akanisaki babie na bango nde epesaki ye pasi nzambe asilikaki tozoyoka tata simoki mbango azopesa basekre ebele azotia biso butu lokola moi alobaki ye nde mutu akosukisa mutu mosusu te tozoyoka yango kasi toza na tembe tolingi nini tomona nsima to nzima tata mama nakopesa bino lisengo moko boye eleka na kati ya eglise kimbangisi te batongi temple moso na lubumbashi kuna na likolo na ntango ta fuma mbanza azali te fuma mbanza alobi na papa simoki mbango kiangani yo nde mutu akokende kofungula temple wana bato yokani na lingomba bambuta bato mosusu papa pena fele ye moko akende wana evenema monene aboye na boye bato bazoloba lokola nzambe azalaka songisongi kolo espe te fuma mbanza delunga nakenga na wuti na saison mata na ye malembe na première force ndenge amataka malembe awasala physique ya makolo bamisa faki bamoni bakei bafukami papa eske papa pena likambo tozali koyoka toyebi te eza ya soki ya lukuta mpo toyoki événement ya temple wana oyo ya liboso wana oyo eza batongi kuna soki na lubumba soki wani likolo kuna eza événement monene fala yo moko pena tata okende kofungula yango toyoki ozotinda papa simo wana bazobenge via sirosi o papa sirosi mde okende kofungula yango papa mama apesaka réponse ndenge awumelaka akitine elongele se akengeli bango na songa liso ndenge akengeli laka
atali bango nanu abi katuka qui nous est le ben nous est ka fanga makafanga muna 20 ebo sula kwikila abolingi nini abolongwa bolingi asala ni makamba sala ki na 21 sima boko ndima atako bongo kasi batu bazali kaka boso soli abi bolingi asala ni makamba sala ki na 21 sima bino bondima po yem de kende ko zoko ya mama kinzembo na soki na bomba soki na nini kuna asaki de ba phénomène belé batu bazo comprendre yango bazo sani ba kende bongo bituna ni toujours mon prof Mombanza ndé zo préparer vers Siros ne zo préparer ok batu bazo ba ke yende take ya Mombanza yende mutabota ya lungana batu ça le savoir yango na bike kozanga koyeba ezali liwa ndambu te liwa mubimba batu batie tembe atako Mombanza lobi kasi batu bazalaki na tembe batu bazalaki na tembe Mombanza lobi kasi batu tembe na muteme ezali tata mama to sala keba toyoki mate ebele awa kasi misu tozape convaincu ke misu tozoti mate tasimoki mama zali nzambe baduti na mitema na ezali mpo na nini mpo libala oyo eki koluka nano zwi yango te voyage eki koluka nano zwi yango te maboto eki koluka nano zwi yango te yo avondima olingi omona nanu tata mama ozali kosala erreur tozali kosala erreur lingombo ya kimbangi tozomona lelo bato bazalaki na kati ya lingombo misu oyo ngai na longo na ngai ngai na ke na nga boye ngai nasali na nga boye ngai nazongisi na nga boye mpo na nini oyo bamvola bakei bango balobaki baza banzambe bakei kasi na banzembo toyokaka yango babisoki mpo na nzoto oyo tokokata likambo oyo te babi tokei babi botika koyime banzali bakufaka te bambute na nga bokolimbisa nga mpo na lere neyebi soki bambute na nga bisika toza mwa refleka ya nzembo wana ebandeli ya maloba wana so tokoki koyemba yango Namuya koroma etumba soki bona nzoto yo tokokata likambo yo te tolata nzoto namuya ngana yo kimbangiste toza kaka na tembe mpo na nini papa alakaki biso bakei ekokisami te bakimbangiste otiki bakiti na biso bato mosusu baye kovanda ndeti nga soki navandi na nga pena otelema pena nga na otelema te tokobunda nga namoni bazolamba nazwi kiti navandi yo ye totelema biloko ya molimo oyo ya ntunga oyo tozozela tolia na tembe na yo moko obosanaki baza banzambe okendaki oyonga na telema okovanda mabele na otelema te okendaki mpo na lipo na tembe olingaki omona nanu Simon Ndima bato bakanziki bongo kimbangi mateya eza na banzembo na kimbangi ezokaka mateya batangi bibi bayembi nzembo batangi bayembi nzembo na nzembo elobeli biso bien babi totika koyimayima bato bakanisi ke bamvola bakei nzoka tata mona elobi ye ndako ya kosukisa tata mama kasi ata toza koyoka nyonso wana toza kaka na tembe totika tembe mpo topambwama tata mama kuna na mikanda wana toleki toye na conclusion na biso kuna na Ephésien toyoki kuna ndenge nini bayebisi biso babi totika koyokisa molimo ya nzambe soni totika koyokisa molimo ya nzambe mawa molimo mosantu totika koyokisa ye mawa nga na yo mikolo nyonso toyokisaka ta Simoki Mbangu mawa na bizali na biso na elateli na biso na etamboli na biso na elobeli na biso mwana nzambe azalaka na orgueil te toyoki kuna malamu bokolimbisa nga mwa mokie versango eza ntsunga nameka na kotanga nga mwa mokie ezali Ephésien balimwisi versango awa toni yango ezali
totangi ngo na komba ntango na molimo mosantu boyokisa molimo mosantu ya nzambe mawa te mpamba te ezali elembo oyo nzambe atieli bino elakisi te ye akoya kosilisa bowumbu na bino na mokolo ya suka natelema na wana batata mama babi toyokisa molimo ya nzambe mawa te toyokisa molimo ya nzambe mawa te mpona nini po ezali elembo apode ngenda tia biso bilembo ezala yo mutino nomona apode ngenda te soko ozali kaka mwana ye na libumu na bisika ozalaki soki na lola soki abombaka biso na nkambo soki tozalaki na bilembo oyo atia biso to tovandi boye eza azar te soki oza ndoki bongo wana yeba koza na elembo alobi na elembo wana toyokisa esoni te mpo ye ayeba longoso na bowumbu oyo na mokolo ya suka tosepela tata mama ngai nayo tata mama eske totomi fimpa na biso moko toyokisaka molimo ya nzambe mawa toyokisaka yango mawa te na bizeli na biso na etamboli na biso na elobeli na biso na eleli na biso tata mama molimo mosantu azali songisongi ye ayokaka motu likambo atoza na kati ya chambre na yo atoke loka o olongwe na luwanda oke na lubangu yeba molimo mosantu litoyi misu na ye mpe elandaka biso partout tata mama toyoka sikoyo bizeli oyo ezali koyokisa molimo mosantu soni to mawa na 31 alobi ezali bolongola na kati na bino makambo nyonso ya mabe kanda koswana koyinana kotomboka kofingana biloko wana yango ezali kati na ngo tovandi awa te mama kimbangisi te yango ezali kati na biso te mama bizeli oyo tena Simon Kimbangu aboyi mpo molimo mosantu bato boluka kombo ya Simon Kimbangu na bible ye wana molimo mosantu alobi toyokisa ye mawa te tozali kaka kotia tembe na bizeli na biso na elobeli na biso na evandeli na biso awa alobi totangi yango malamu na bible na yo mpe ezali ntango mosusu nga natangi te nakosi yo tanga na bible na yo komona yango ezali Ephésiens 4:30-31 soki olingi kokonze ntina se okontinue yo moko mpona kobongola bizeli na yo tata mama bisika tozali eske tokoyokisaka molimo nzambe soni te to mawa te tozali koyokisa ta Simon Kimbangu mawa ndenge toyokaki lisolo mpo ya ngenda ati bato baza kofinga ngai na mwana mokie ya ngenda ndoki moyibi eleki mikolo ya ngenda alobi mikolo ekoya bokoyeba vrai miyibi pillage bapaster baleki na biloko ya koyiba bato ndenge na ndenge baleki na biloko ya koyiba kasi tofingaki ye ya ngenda moyibi papa ya ngenda atali boye abi na bamiso bakimbangisa mosusu topiyaki mpe toyokisaki mpe ya ngenda mawa na motema tata molimo mosantu nga tozali awa totonzami na makambo ya ndenge na ndenge oyo akokisi ta molimo mosantu mawa mpe pasi bakotia biso mibeko miniti mokie toboyi kosalela mpo mo eke satan aza motia mabe matia kitoko maloba kitoko mpasi mo Kimbangu alobaki atrave badishe toti totala kaka biso moko totiki satan aka biso toleka tobebisa mpo toyoka yango te boya distraction tata mama toyoki malamu esika wana toyokise mawa te nakosepela mingi totanga yango mpo ezala bien mpo mosoko omona ngai miso esalaka mpasi na ndako difficulté malamu omiyokela référence oyo na mokanda ya mosakoli 3:15 tozwi na mokanda ya mosakoli 3:15 kaka na 15 wana ya pamba totangi yango makambo ezali kosalama sikoyo mpe oyo kosalama nsima esi esalama kala nzambe azongisaka bobele makambo oyo esi eleka toyoki malamu kuna eza na Ecclésiaste
yango na bato mosusu baluka ngo na bible bango Ecclésiaste awa tobengi ngo na bokanda ya mosakoli tata mama papa Simon Kimbanga azoloba na biso ngai na emo alobi ya kala ezali te ya sika ezali te oyo ezalaka yango ekozala oyo ezalaka na ntango ya Noe bato baboyaki koyoka kasi moko mibale misatu oyo bayokaka bazalaka na kati basepelaka na ntango mpe ya loti mpe tomoni bato babikaki moko mibale misatu tete Simon Kimbanga azala na posa ta nzambe kolo tete molio mosatu bazalaka na posa ya quantité te kati bazala na posa ya qualité pamba te tozali koyoka mate ya butu lokola moi kasi toza kaka na tembe mingi mate oyo toyoki si ezosila biso kaka toyomela ti tokóma nango na kwe wana te mingi nga vana kula kimbangiste fo nazela nano mwa nanu papa sayelinga likambo moko boye nazwi pena voyage nazwi misala nazwi libala nazwi mabota nazwi likambo boye nde sikoyo nakoke kokóma kimbangiste tata mama ozali komitya na erreur nga azalaka fiere nabetaka tolo mpo naza kimbangiste mpo bato bakoluka ngai bayeba kesi mingi tata Simon Kimbanga nabetaka tolo mpo naza kimbangiste ngai soki yo ozali kimbangiste te yeba yango ntango yango bazali koteya yo lingo mpo bakimbangiste tata Simon Kimbanga alingi biso ndenge azwi ngai na yo lelo atie biso awa azolakisa biso makambo eza ya kobombama na ntango mpo fuma mbanza alobaki na bamisa faki liloba wana bakeye na lingombe ye te soki bazalaki na bososoli na makambo wana balingaki basosola bayeba likambo ke ye wana oyo azalaki ye wana kozala kasi bambuta na biso babandaki koyeba te mpo na ngenda bandaki koloba yango ndenge mbuta kefa alobaki awa ke le 2 janvier 1992 mpo na ngenda alobaki makambo moko très significatif kasi bato bayebaki yango te alobi ekozala ntango tokozala te bato bakotuna bino ete bato te balobaki nini makambo tolobaka butu lokola moi yango ezali lokola testament yango ezali makambo ekoya oyo bino bokoloba na bato kasi bato ebele bambuta ebele babungaki mpe yango mpo na nini mpo na tembe Simon Kimbanga ngani ye wana Simon Kimbanga 21 tokoma kocontrôler kolakisa bakapasité ndenge mbuta nzimba alobaki o ya 21 veste ya liputa ye wana kaka Simon Kimbanga tika kokabula biloko wana yebake 3 égale 1 Simon Kimbanga kiangani papa diangenda kuntima papa Simon Kimbanga bango biso bazaki eloko moko oyende kosukisa tata mama somba dishko mama Marie oya mbuta aye biso ba réalité oyo eza na kati ya makambo wana banoki mbangiste mama Odette akei nzambe apermettre ngenda azongela biso na ntina nini ya bolingo nzambe aza na posa nga tobika azongisi mutu kasi na epoka Jésus Christ ya lisolo ya kala wana ya mutambongo ya Lazare na nani baboye kozongisa mutambongo mpo ya koteya mais pasi Simon Kimbanga na mawa ne mpo ngenda kuntima azongisi mama Odette aya koteya nga na yo azaki ne joviste ake kuna aye azongi mpo ya koteya nga na yo tata mama kasi tozali komona tozali koyoka tolingi tomona toza Simon Kimbanga abimela biso ndenge toza awa abima awa tokokima mpo kobima na tembe oyo tozotia nga na yo totika tembe tata mama soki abimi wana bu porte wana eza moke me bato mosusu kobimela baconstant wana mpo kobima na tina na tembe na histoire ya mbuta alobi beke bato mosusu bazalaka na tembe na kidiba bamona kaza Simon Kimbanga bapesa ye mbote kasi bato mosusu bayaka balenge mosusu na bandenge moko abimelaka na ye bango te tata mama kozala lokola tomate nzambe alingi biso soki bazali kozongisa nyonso eya na nzembo mosu toyembaka na lingomba na biso mpo na kokisa kosukisa mateya na biso ezalaka nzembo moko toyembaka ezalaka nzambe alingi biso mingi tobebisa te ya na ebandeli nango Bakobaka masumu efomani oiwe o banana maibo sekoma bolingo nanga oli
Totosa mibeko mona kembo na suka Olingo nanga Olingo ya solo Olingo nanga Olingo ya solo Totosa mibeko mona kembo na suka Tosuka na biso wana eza clair na lingala pe banzambe bale oyo tozwi eza na lingala nde tondekisaka banzembo kasi banzembo yango bakomelaka biso tobengaka pisome lelo ekoma mabondeli mpo na ngai na yo eza mateya oyo tokoma kotanga lelo butu lokola moi nzambe akoki koteya na nzela ya ndoto na nzela ya banzembo na makambo ya ndenge na ndenge nzambe akoki koteyela yo tata mama toyoki kuna babili ziba ya kobwaka masumu efungwami tata mama tasimoki mbonkangani alobi ntango yango oyo totubela totika mabe tosala malamu alakisi biso ye moko azali bolingo nde na kati ya bolingo mibeko 113 ebimaki nde na kati ya bolingo akomisi yango 10 na bolingo naye azali kolakisa biso kaka bolingo tata mama alobi totosa mibeko mpo tomona nkembo ya suka tata mama ngai na yo toboyi kotosa mibeko ngai na yo tozali kosalela makambo oyo elongo bani te tata mama ntango yango bazali koteya biso so tomizwila mayele toprofite na opportunité oyo mateya okozela yango na soki chelue soki na église de bode nini soki nini otikala oyoka yango te o charismatique soki charismatique to nini okoyoka yango te tata mama bolingo te somoki mbongo azolakisa biso na chrétien te bolimbisanga tata mama nalobi ka vérité vérité ekweyisaka kasi ezalaka malamu mpo etya biso na tout droit abi bolingo na ye bolingo ya solo bolingo ebongama bolingo kitoko bolingo kimia tata mama alobi botosaka na mibeko azobatama te ndenge alobaki amibimisi polele bana nga boyoka ngai ntembe tata mama nzambe alingi biso mingi tobebisa te po soki tobebisi akozwa biso bameme na bantaba akokabula biso soki toweni lokoso bateyaki biso ya mokili oyo po lokoso balobaki tolia misengo mokili oyo toza bapaya babaki tolia na lokoso te soki tolie misengo mokili oyo na lokoso ekozala mabe mingi mateya kitoko bazali koteya biso bareference ya kitoko lelo tokokoma lobi na ntongo tokokabwana tokozonga na ndako okomona batuni bateyaki na nini oyebi te onga nakendeka na bondela mpo nazwa mbongo nazwa kredi na banki nasomba lupango nabala nasala nabota mbongo yebele tata mama oyo toyoki ezala lokola graine ekwei na mabanga te ezala graine ekwei na mabele batya fime nakomi na suka kasi nakoloba likambo moko tosomoki mo apesa biso mayele alobaka na biso ye azali mabele bizali na biso ezali filme kitoko tosukisi wana na kombo ya tata mwana mpe tata molio mosantu amen totelemi tobondela au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, notre Père Jésus, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est de toi appartient la reine, la puissance, la gloire des siècles, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Africa,
Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Papá esteve aqui em frente, pregou em língua nacional. Uma língua que todo mundo consegue perceber. Uma língua que facilita a maioria de ouvir o que Deus falou. Isso é só uma ajuda apenas para aqueles que têm dificuldade. Quando a visão matalingala, moi écoute discuter zate. Ce que yo quitté, donc yo pensa, faut okende na compagnie oyo, basala ka perforation, basalo perforation na mato inayo, po okoma koyoka. Donc il faut pas cotiso pena broka, et kocha we bimeli awa pena longo la salité. Ce que yo quitté. Wana se communica manzambe abikisa yo. Para aqueles que não ouviram, o papá teve aqui em frente em poucas palavras nos mandamentos, obra e amor. Mandamento, obra e amor. Até no 10, papá de Anguena em 1985 abreviou mais em 3: amor, mandamento e obra. Quem tem amor não mata. Quem tem amor não fala falsos testemunhos contra o irmão ou contra o seu próximo. Quem tem mandamento não abusa. E quem tem obra, ele faz o trabalho do Senhor. Se nós queremos ser salvos um dia, devemos cumprir nisso. Fez a leitura no livro do São João. Aqui ele fala sobre a teimosia, dúvida. Estamos aqui, mesmo o papá curar a pessoa, nós estamos a ver. A pessoa que nunca teve filho, conseguiu filho. A pessoa que nunca andou. Mesmo assim, nós não estamos a acreditar que papá Simão Kimbangu é Deus Espírito Santo. Dúvida. Nós só queremos ver a coisa que te trouxe aqui como é casamento. Você quer ainda que o papai te dê o casamento, depois é que vais acreditar que ele é Deus. Como não tens filho, queres ter filho, você ainda quer ficar grávida ou se engravidar, depois vai dizer, sim senhora, papai Simão Kimbangu é Espírito Santo. Essa é a dúvida.
Kimia. Oui, merci. Alors, ça va, merci. Discipline. Oui, alors, merci. Oui, ça va, merci. Alors, qui va, merci. Oui, ça va, merci. Kanyambuko. Kiasi ya mbaki likibeni. Papa yoke sengo. Nazitanga kana nzambe. Nale ego tanga mukananza. Tangila mono wa mkunga madawi diga na makuma tatu ya zoli. Papa. Deyao. Yuna wan bakidi ya nswalu katanga ya. Kizele baka yena ntangwa kiasa yeno. Kanyi na kombo ya tata mona pe molimo santo. Esengo na moto oyo yawe alimbisi. Pe alongoli masumu na ye. Esengo na moto oyo yawe akamati lokola moto ya mabete. Pe azalaka na makanisi ya lokuta te. Mabe na ngai te. Makasi na ngai ezalaki kosila na kolela nyonso. Pamba te butu moi ozalaki kopesa ngai etumbu. Nakaukaki ndenge matiti ekaukaka na moi makasi. Kasi natikaki kobomba masumu na ngai. Nayaki kondima mabe na ngai na miso na yo. Nalobaki ya solo na melingambo. Esengeli nabimisa polele mabe na ngai liboso na Yawe nyonso. Yango wana bato na yo basengeli kobondela yo. Na tango bazali komona pasi, ata pasi eleki ndenge mai elekaka bandelo. Eko dindisa bango te. Yo Yawe ozali esika na koki kobombama. Obatelaka ngai na tango ya pasi. Nakoganga na esengo po obikisaka ngai tango nyonso. Yawe alobi ngai nakopesa yo mayele pe nakolakisa yo nzela oyo okolanda. Nakopesa yo toli, nakobanda kotala yo bongo mabe moko te ekoyela yo. Kozala mobulu te lokola mpunda oyo ezanga mayele. Oyo bakangaka ebende na monoko po etomboka te. Bato ya mabe bazwaka pasi mingi. Kasi bolingo ya Yawe ebatelaka moto oyo amipesaka na ye. Bino bato ya bosembo bosepela mpo na Yawe. Bino nyonso bato botosaka ye boganga na esengo na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo. Kadiambuko. Tawidi nkana nzambi. Mwana bekize tanga ko wa. Toyoki mukana nzambi. Dina ntoselevo bantu baze tanga. Batu tangila gana. Mwana batu telele wa yena mvuto nene wakaveni kwa yenu. Makamba tangeli biso ezali Mayingi kayena kwa niko. Ya mingi zate. Mono kibeni kiasi ya mbaki kibeni. Papa yoki esengo penza. Dio kasi esengo oyo kayene ko ndifo mbazinge uvana moja kakiaji muntima eza la teke lobi bo pesa ya kala kibeni kiasi ya konda nchuka eza la pene esengo suka batele ko muntu kifananga kwa nzambi yani kasundisanga wa muna mvita kayuna ko mona ngwidi kansi kudingale mpasie mutu amipesa kana nzambe yende oyo nzambe a bongiselaka makambo. Bana balongele ko ben bat o bateki tuka na yanti kuludia longi etemu na nsuka baloge tukontwa bateki ya bamone allo katu ko kadi yangu bafona gene ngeta papa yensuni kwete papa oh yani kena ko kese kibeni yamba kide moni alu tsukuntwala mvisi divo ngamu mene yavanga nkila bokanga omuntu bakidi nkanda mosi breve papa tata nseko kalanga ngangu na mambui kandi ngikubaka ngitu kwende kumbandika mono bimo bima ya bavana papa o ya jupli kwange vo mono mfuna mibwela luti siku na ntwala mpasi vo mono bikikiriza ya kwa mikonde vo nsiku yikalanga mama woso makalanga muna kati ya bantu bantu kibeni batimi tulonga kibeni
kifuta vuendi to mwene vo to feti soba mona dia kifuta vuendi mwene vo longi dia ba dia ngameni singa ma yeto amuna nzila kanzi dina ngifu kwa ngenge ngukala ngengambo wa vangira mono nkanda yuna jo boka ngaketi dans vos villes monde papa maman va breveter ba diplôme c'est papa ba docteur yina kanti yanzingu benkatu papa ezali non kosi bakila yoko nani vwama kimba mvwama nana lobi papa mvwama kadi amuko beno si la vondi se kadi amuko niko mamu manzami makala ngabosu ntsaka makambo ya nzambe ezalaka lokola je babantu kibeni mono pe yayitu kidi ngai mpe bato na kamwe parce vo bayitu kisi mono wa bakamusi ngai mpe bato oyo ya widi malongi nayoki mateya na bango kifulu ya vwendi place nazalaki kani yakedi vanga ngambi singa mene wa place ngai mpe na banosala mabe na bongisi kinsusa yakedi vanga ngantisidi ndumba na tiki malafu yakedi nwanga masanga mono tele kibeni vo kadi ambu ngai yayambula mpe natika masa oyo babana bayakala kibeni obule bana mo ya mibali tobetela bango maboko École biblique oye. babantu bayika media ka kumi mpila yoyo mwene voka ni mbato ndizenga nkanwe kayo nako ingeta papa bato bantu si balwaka si bakale mfunu vo to balonga ya mono ngangu nkatu baba meni baka nkanda ba sasumuni yo kibeni mama kesi mona kati mavai kidi masoto kelega kwa yeto batu oyo soki babakisa milisusu biz pona koteya ekozala mokano ekokata manoki po ete batu mingi bakozala posa ya koyoka mateya bantu si balwaka batu bakoya si bakale mfunu ba walongi ya kalongi dinako bayeba ya zuluzulu bontu ba ya mone kwa meni kota muna kati kibeni bango bateyi kani mone kutugize kidie ya kala muna yeno kisa ya ngonde ko mama longi kala makala ngomuna nkanda nazalaki na bino nayebaki kute mateyo ezalaka ngitu kidie na sutuki ya bantu pena kumi kaka balika mene Zedaka 10 babakisami tokati mokano bondeli tata makibeni bisambu tokangama na mabondeli batu tele ko tata nzambi tuzolela kibeni bayebisi biso nzambe alingi biso tata mo bisambu tokangama na mabondeli mbasivo ya widi zinkunga nayoki banzembo maoso lwa vovele nyonso bolobi ngwidi nayoki ngiangalelewa nasepeli nge muntu wisidi tula sambu yo oyo yaki kocha mabondeli wanunga bolonga zako kufonge nungi ni yebaka olongi kanti nge muntu kawawu wisidi kwa kumpasivo wanyema bantu muna nsingu toyanga le façon ngevengi salu kange mutu pe oyo ayaki kofina balinga tosepeli na mosala osali continue kaka pasivo
mambu mole mena wako yetu po eza makambo mibale pa na bango bankaka bezi sosa wao tata nzambe bamisusu otusalisi baye koluka nzambe asalisi kanti bankaka wao bamisusu mpe izi niema wao baye bambula nzima kofina bato na kingo mwana kuja kidisweka mwana kana banda kibeni ndenge kobombama paka banyema muno ndenge Abayo banyama kao tozali nzambe. naza na mbongo oja kala mfumu je ntio ale kanisi nkalu ya maveni wa nazalaki mokonzi ya mboka omela mpe bango ata mituka kadi ya mko gitavanga masodi mamadioko ya vaikisi yao si ya luboko sampo vya luvana kan dima kuta dima nazosala bilanga nanga manioko soki nasilisi yango nakobengisa bino na pia bino ata dima kuta lilobela obisama sikoyo telemisi ofandisi biso olobisi nilo te fo isisu maloba moko boye metelefo nyangalele telaka biso mpena ndongo olakela bato onzambi nyangalele ngengi subaka pamboli kadiambu kubisambu nyangalele ha maoso no wakalanga kwa yetu yena kwa ni mambo nyonso ezalaka epa na biso eza nango makambo bunuka fofelefo nge muntu wizidi mpasi watula sambu wanunga yangalala tolobi ete moto nge muntu pe ayaki wizidi mpasi fo wakwamisa beto yangalele kwa ngeye mpasi fo watumini tutwaisa kansi kunungi niko kayuna ko temini bana salo ke ko kanti faso mono fimpidi wa mwene fo kunungi ni kwa kuko na moto ayaki komeka biso toverifie tomoni ke yo longi na yo te kayuna ko kimbevo mpasi jadia mamumpila mumpila jojina kwa yetu mwana kinsunye na mpasi kaina kwa jambo ya mosiko malajo kozanga oyo eza na biso na bonzoto yena kwa ni kimvelopa kya mpamba oyo eza na mwa envelope kabaka ngabuna ko kimvelopa eza envelope ho batumi ninge nkanda batuli mwana kimvelopa soki batileze mfume mamvelopa tonkanda ozala besoin ya mokanda to envelope kajambuko mana batulongele twatula yo musalu oyo bateyi biso totya na misala twatula yo musalu totya na misala pasi vo lunungu yena elongo ezali randa tukidi yena nda esika touti baluta kwenda wao ya fina mene nkufi esika tozokende ekomi pene kontu mundu to lunkuni kyani moto azo abuka ikoni na ye kafati ko munata alemba te komema tawiza ne kunga mosi bayimbanga po katuze lumbuko katuze ntanguko nzembo moko bayembaka toyebi mokolo te toyebi ngonga te ndinga nkatu kaludidiko ine kibeni nzembo wana penza yena mboti eza kitoko katuze ntangu ko toyebi ntango te kasi batutelefo ntangu ina kaisidi ndaka kasi bayebisi biso ntango yango etikali fina mene wao nkufi pene yeto mazoba biso bazoba te bankwangangu na bato mayele sitwaza yakana tokoyebana tata nzimbu tulongele tele jambo jambo te muna nkunga vo nzimbo ateyi biso nzasi yituka wao
alobi mokili ekosutuka mono oyo batafweza ye oyo bazokochola bwabuzele songa wa ulembe moto alingi alakisa ndenge jaka basepele ngeye towiza ne bisambulu bidi mabondeli bisambulu bidi mtsato mono vo bele baonsono ye bandoki ye bantu banungini tomona kana mukimfumu kya mazulu posala ngezali na batu oyo balongi na bandoki tokutana na bokonza likolo yango balobi na nkunga vo yango balobi na nzembo toyila ma tobongama nkanda batangiri yeto pe mukanda pe batangi kele bifo kiese kwa muntu lyo nzambi katomini tangile yani village yani ko esengola mutu oyo nzambe atangeli ye mabe na ye te kayuna ko bete jato twavanga kikesa nyemene bantu wawu biso tofini batu mono ko nyemene ngeko yalomba lempo ntangu yoyo kizole ko no sana mono nyemene muntu kantila mono lempo na finagi mutu alimbisa kana ko nibonge tatu kimbango jako kunyemene wawu una ntangu inga mpase mbango fini ngai luntira lempo olimbisa ngai kayuna ko ina lulenge kunyemene ko ondinga ne tatu kimbango ya kunyemene seki mongongo na yo ekauki kama fini yo kadi ambuko ikamute kiese kwa muntu na nungini esengo na mutu alongi kiaji dango kusobele ko mawa na yo oyo change te tawiza ne parce bana bangani baba luti di kuku bana bato baleki liboso kani ngambu ile bava ekisimono kutukena yao ata mayele oyo balakisi nga naza nango te ngangu kibeni balakisi mayele mona kuti makela sinkatu bosi bavani nanga to classe ezate ndenge nini kadi ambuko ni likambo te kanto azeko tovo malo venge yena bonsu tonti dia mosi dia mvula waja gwidi kana nzabi kasi toyebi na biso oyo maoso na venge ekwei na ebale yena bonsu tonti nyonso dia mvula wawu dia gwidi kana nzabi na ebale kita fanganga dia nikukisanga wawu maza eningisaka mai kayuna ko yode kenti ko ni to tonti eza nango litanga kanza nikisi wawu maza mbija ka yitu kidigana kana kiti bakanga dimpa diani mwene vo tonti na maza ya nikisi maza yani lemo kene dimpa disi disi sutuki esika banako zula lipa na ye litanga mai ekwei ye pa sutuki akimi lumbu kya tatu kya mpamba ko mikolo misatu ya pamba te tawiza ne ya kale kiadi nazalaki na mawa tumona mwene to utalenga sakima muna zulu omona mutu atambwisa eloko likolo mwana beto wawu mwana na biso talenga sakima muna zulu tapapisa ya azotambwisa eloko likolo kia wakanga ya avion ipepuka ingeta bukata pepukisa ya azotambwisa avion totali kiese kanti muna ntima kia esengoasi na motema mawa uja mujenki mpona nini paso yani kukavenge ya o ye te mutu asali yango kayani kukavenge ya ye te mutu asali yango tuene kiese bontu mukinsuni kanti muna ozomona esengo ntima na nzoto kasi na motema tobaki di kiadi toyoki mawa mpasi vo kima ile kata pepukisa eloko oyo azotambwisa kayani kukavenge ye te ya mutu asali yango bwako kuna ntamu yoyo kasi na ntango si yakala mukiasa pati vo yeno silo avanga kayuna ko silo akala mukiese matwa kali katubako likambo te kimama bubele muna nkunga yo muna makambo nini balobi na nzembo wana nga mpe nayebi te tobomba mbeko kadi ambuko mpo bilaka ya mona ya nzambe kutuli yeno muzi nkunga idina ya itanatelo kaka muzi nkunga kayuna ko Iwao papa. pati po ya widi ba telefo owele kuna fata ina mwene fo bata kina muna kulu ya kento ngedaka kina muna kulu ya kento
bino boyambi ngai na nzembo yango mpe ngai nazomema bino na nzembo balobaka soki oke na mboka bazobina lokolo moko yo mpe bina lokolo moko nalingi nabebisa kibokoko na bino te ngai te bino moko na banzembo ngai mpe nalandi kaka na banzembo bayebisi biso tobomba bilaka ya nzambe ekomi pene bilaka ya nzambe ekomi pene tobomba mibeko papa kadi ya mbuku likambo te monoki kedi za yangako mwana pesi ya lunda nsiku ngai mpe na kobomba mibeko tawizane mama nzambe makalanga bosu ntsaka makambo ya nzambe ezalaka lokola liseki faso makala muna tangu ya nowe ndenge ezalaka na ntango ya nowe tata nowe wawu papa nowe muna ntangu ina na ntango wana bakedi mona nga ya ntsaka bakandeki komona je muna mongu datunga nzaza na montagne ozotonga bato kimambu si makala muna makambo mongu nini ezala na ngomba muna sweka menenge lutilinga munga moto abombami aleki na mayele kayuna ko wazaya voyuna sweka menenge lutilinga munga toyebaka moto abombami aleki na mayele mena kwa ni mama eza nango makambo yena muna moko yeto eza na maboko na bango mono nzevu sitwa nunga nga nayebi ke tokolonga tawizane bitamona kutuko mambo feti papa kwa yenu nazomona te likambo nini naoloba na bino pasi po kiesi mpona esengo na esengo kayuna ko kaninge tebo wena kana mona kiesi ina soba kani muna kiesi jo muna shata mpona esengo oyo toza nango kayuna ko kalusiku mbula ko wao kalusiku nyema ko wao sifuwa mpamba wao kamono komono mwene kwa mfo kiese kaka mono pe mfo vele onge usiku nyema wao muna ntangu ina fo mwene kipele tika mpamba sufanga mwene kusala no pere cha pamba para babo kanga wanela kinyala ana mama mbugi ya kasima kana mpasi soki mama mwana ezongi lisoko ezala pasi kayuna ko kadiambuko kabazolele wako papa silwaka nakoya silwaka tala yeno muna nchama ngola kanti bavana mono moko bopesanga maboko twatunga kima kipekupeku wana ino tatinga muna nkamba totonga aeroport twatunga nzoja sweka totonga mise masweka maoso no tobomba nyonso ina manene masweka ma wana eza mabomba sweka ya tobomba ngo basi po ntangu ifweni po ntango ekoki bantu batuka konzu kifulu bato bakuta misika biza kwa yeto baya epa na biso si bakale mfunu fo batala na posa bamona bavanga maoso no batala mise kisoka mene yeno ko na bomba singiza bibino te na yebisi bino verite singiza nakoya na ngola tawiza ne alutiki kweno ko kobanga na bino te la toma vanga kikwana kya keka kala ngongolo ntolo la ina kai beba ngako Papa kini 7 jours. mbanda pa Ncholola ya eza muketi. ye mafeza we ingeta papa fait Jean papa kadiambuko bitalo udanginge kisole kwenda ko mapinda mono patu bankaka batelefo yani katalwa kandinga kazeko nazoyekola mongongo mpo wakifeza wao kingo belega bato balobi yele ndinga yana totu zulu na kunda ngenzambi toto na ntingo kuluka malu tufuka mena muna malu bele batatu balongo vutu la fuku ya matondo muna keba utu kebele muna yanti kulu na tetu luakisi muna ntsukunu kia diambu beto mosi katu kesi evuvu ko bonsu takuma muna ntangu yoyo muna mambu yoyo mana ngetu vengele wawu tantu kayanga leleko gidi de yani ntambu tata beto katu zesweka ko nge usweka nge utuveni utusweki la wawu diambo tujambote jono lenzambia to utuvene yeto tale mpasi mvita tusija kwa ngeye
nge tutelele fo twanungini bete pe twabakidi ya ututulongele vweti bana baku batulongele tumuzinkanda tuwidi wako ena diambuko vane tukikesa twasadila yope mpaso twabaka nsendo mboti kutusisa muna mpukunja tantu ko tuzidi kwa ngenzambi yetu nge wakala nge wena nge sukala kantanguza osono utufuila nkenda tata kutaji mbiza yetoko mbiza zinkaka za yetoko za zingudi za yetoko utusakumuna tata kanyi wau kwa musuja tandi ya kiasi pa yeto kiese tubaki di yeto dia fasonge telefone jaka baki di kiese utunungi sa tata dia buye na mpasi kaka jenga oidi kanga mukimpeve buna mukinsuni kaya moni kanga kumu mosiko ya iza nga wau male fasonge wa idi kila nga yeto dia ya vanga nga yeto mpasi kasi tata utusadisa utuvana kibeni ntima dia ngolo dia nene longi dia tantu kaikota kwa yeto mana twa widi twasadila yo twabaka nsendo mboti yimbe zimpangi zeto ana nkanda baba tuboka muna salu kama tuboka ko tata mfumo longo beto mazieni nsata kwela ya nzimbu mpasi ya kitu kidi muna ntangu yo kanzingi kukondolo nzimbu ko utuvana myamyo paso muna moko nge mekalanga utazenge ko takeji monanga mpasi unu betu azevo nge nzambi yetu vuvu ketu vuka tulendi mone deka mpasi ko dina tuizidi muna maula nge taketu nge otuvanga myamyo twabudini tuvo betu avuidi nzambi yetu butukedi monanga nge ko tukesi mpasi bwabu twayanga lele mpasi twamwene nge nzambi yetu twatewini yanga la kesu bakidi utubanzila tata mfuma longo batwa baka nsambu jange sejetu tutayila ma tuiza kuna nkamba kana nge uvondanga uyakanga myamyo ya moyo ya joja lufua tata utusadisa katula mpuku ndia oso ya tantu utuvana nzimbu twene nsatu beto ba osono twazanga kuna mungu ngeye kuna Yerusalemi rana ngo tufueka wau mama yingi ni twenge ya ntalu diodio muna ntika ikala ngako rana uswekilanga ya beto petene nsatu tuzanga kuna Yerusalemi tuyimbila ngeye twavanga salio ngeo tazo twavanga kanti muna kati keto tata ntito na jampasi kaka katwene nkanda ko tusati twabaka nkanda pasi votuiza kuna nkamba tukembisa ngeye bankaka twena kuna nchamputu tata nkanda nkatu yete pe kuna nchamputu nsatu twamona nge tata mfuma longo kanti nkanda nkatu tuvana zinkanda utusadisa katubwa muna mpukunja tantu ko patwabaka lunungu denge nzambi maoso no kanto lombele kweto konge uzayanga kwako mosi twena gogo ebana bafiati beto katukese kindoki ko batuvene kindoki tata mfumo longo nyoba taiza kwa yetu yensambu tomfumo yetu Yesu Kristu yezora kyanzama sedeto yenkene nge tata mwanda vela bika ya kaleto se mwanda vela. Amen. Amen. Boa noite, papa. Boa noite. Mbote, papa. Mbote. Tumoni awa na kati ya sika oyo batebele libanda tomoni bino awa tomoni bozo yemba bosala makambo beto lito yeba kombo na onani ozwami awa kusala nini? Bon, nga kombo na ngai Gisha na kombo bena saela musana ngai donc Giselle Zoom kombo na ngai awa na ye esika ya mabondo lizo ina retraite awa na tini te opanzaka sanga tata Simon Kimbangu ya moni ke papa cameraman de kili boso na tini te za biso interview
mabondeli eza église to eza nini awa eza église te kasi eza centre spirituel moko boye papa ayaka alataka banzoto ya bato bazosalisa bamalade ya ndenge na ndenge kati na esika oyo ma église mpena ezalaka nde badoge ndeti maladi nini exemple bomaladi bileli eza wana bokomona yango maladi neti bambaso bato babotaka te bato maladi ya ndeke do maladi nyonso etungisaka motu na mokili mobimba awa esilaka ape boza na responsable na bino pasteur na bino to ndenge ni donc pasteur ape boza na pasteur to badocteur to ndenge ni awa toza na docteur ye moko ezali papa Simon Kimbangu mais aza na bato alataka nzoto azosala à travers bango na molimo mais esika nyonso ezalaka mokonzi azalaka kaka responsable azalaka responsable mpena azali tokoyeba kombo bon responsable ya esika oyo tozali ezali numéro 1 ezali papa Koveli Malonga Dimbandi na elandi ye papa Beni Makiese tozolana bango nde baza responsable na biso mais nga naza moko na kati ya volontaire. Merci beaucoup. Yebi ke ezali mbala liboso pe mbala suka te po oleka tokutana yebi ke la prochaine tokutana lisusu tolosola su ebele koleka mombote na bato mibale misatu oyo okoki kopesa po tosalelaka ntango na kati ya bilili na biso toza na télévision. En tout cas papa wana pena ezangaka te liboso na remercier nano ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani le patron de la 4e génération sans doute donc apesi moko ya Kamvrum eza te kita musu ya matindika te ye na na remercier na famille Santu Mobimba na bandeko elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga boyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga bana nanga boyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga